Tokanisa alukaki, asalaki mpe mwa association awa. Ah. Akalikilaki non, bato ya ntango bayaka bakote kuna, ntango mosusu batransport, alukaki mpo kotia siège moko awa, mais on dirait marché nango te. Tokanisa atiaki siège awa, apesaki charge epai ya président Enzange Nzange, mais désolé, esimba epe kaka te. Donc Sacha Zaza, mais malgré ça, sasa mibi makambo esimba te. Yango pour le moment nde nasali lisusu Les Stars du Monde G10. Ngai nazala cofondateur ya G10. Oh. Nalobaka chaque fois, nakenda kotala Kiketi na répétition, na ntango azo répété na Sainte Thérèse na Viva Bar. Après répétition, ayebi kaka question akwaki na répétition na nga na mwa suka, ndenge azala mwa bar, mwa bien nde ezalaka. C'est par occasion wana nde ebetaki mwa masolo na tosala mwa bongo na biso, tosala G10, tovanda na Kikedi un bon soir mpona kopréparer yango. Ezalaki lokola likelemba ristour. Ntango toke nde bato ya showbiz konzo aye kosala bongo ne showbiz, abengi Songa. Tokayebi ke Songa auta na G10, ye azala na guerre na Kikedi, nde abenga Songa ya tobeta bongo. Nde nakenda na showbiz, nakenda na bandi mpe mwa pièce yango, namoni kaka ke alingi lonere conflit ya ye konzo na ya Kikedi. Songa mpe akota, nga na amona moke. Mai bayebisi nga, babi mama Sim Blanche, natuna yo mpe nayebisa yo, tika association oyo osali, Les Stars du Monde, mpo yo okóma noti na suka te. Ka baleader wana bango moko baotongo, mpo nga nde naza, nazalaka pole pole, kotangela okombo moko misusu, babi bakoya na bango te, mpo yo makambo nde esimbaka te. Merci. Bao bayi bakoya te, eza te mpo bakoya te, eza nde mpo nabengi bango te. Oh. Ozali nabenga, nabaki yo nabengo te. Mwana Ntango Diane aza mwana Ntango, me tokomi kokamwa lelo bakomi babandi kowela na ebembe ya Diane, ah. Oh, Diane. Mbote na bino baye nyonso bomesana kolanda émission na biso ya bino Sans Audience, émission ekotaka na bandako na bino sans vraiment ebeta porte na yango. Balobi eloko ezokota na bandako na bino sans ebeta porte na yango, seke eza eloko ya kitoko. Oyo wapi? Abonnez-vous sur notre chaîne, votre chaîne Pedro Production Grâce TV, chaîne oyo oyeba kokombattre bachaîne nyonso ya YouTube. Nga mwasi lingala, la Barbie de la Prince, na confirme yango. Yo nani obo yango? Bambote ebele pa mobose papa Pedro kangila motema ya mama Tete Ngolu. Pourquoi pas napesa bambote na ngai ebele pa ya Jérémy Pedro na États-Unis, bambote ebele pa bebe Gracia na États-Unis, bambote ebele pa Leti Milolo. Pourquoi pas napesa bambote ebele pa ingénieur Poisson? Bambote na bino ebele. Lelo natondisami na sai ya koyambela bino moko oyo bazosala fierté na monde na biso ya art. Ye nani? Nalingi yo moko, naboyi nga mona ntanga nkombo na yo, nalingi yo moko ose présente epai ya baye bazolanda biso na minute. Naza Émérite Songe Mbeli. Émérite Sangwa Mbeli, Songa Mbeli. Ndeti namoni mpe mosala ngo ndenge ezosimba yango, yo mosusu te, naosanti ndeti ozoyokana te, mpo biso Songa Mbeli oyo tonda koyoka Songa Mbeli na lelo, on dirait likofi yango olobi ke Songa Mbeli babeta yango likofi te. On dirait yo mpenza babeti yo likofi, songo yango ekoti yo. Bokeseni ya liwa na pongi ezalaka pema. Naza na ngai pierre kovanda na kati, balenga na ngai bientôt na pierre mosusu, ata na lipeka bakokoma naza. Kaka ndenge awuti koloba, alobi ata na lipeka bakokoma te. Papa na biso Songo Mbeli, mekana kobetela biso parcours na yo ya monde ya art. Na ndimi te olalaki olamuki bamoko mosala théâtre, ntango mosusu eza na nzela moko oleka. Ah, merci. Bangaka na Bible, ezala moto mo abengaka Melchisedek. Ye azalaka na papa te, azalaka mpe na mama te, abimaka na ndenge na ye. Na mokuse, na monde oyo ya art, naza na papa spirituel te, o papa artistique naza na ye te, nabima ndenge na bima. Kaka ndenge awuti koloba, alobi ye aza na tata te, aza na mama te, abima ye moko na ndenge na ye. Balobi ye nde tokopanzaka na ye teke na émission na biso. Président Songa Mbeli, mais oyebisa ye nga ntango nakoya kokuta bana batondi, namona kaka quatre bana. Malheureusement, oyo tozalaki nango besoin tosala, tosalaki, esi bakeki na bango. Oyo kaka totialaki moke po tozela yo te, batikali. Oyo bazalaki basisi, bakendaki. Ah, papa na biso Songa Mbeli, nalingi natuna yo, naomona ndeti mwa séparation moko ndenge na monde ya théâtre na biso ekoti. Naomona séparation eza lokola neti na bato ya ntango, mpo nalobaki vraiment nazali na posa nasala émission na leader moko ya ntango. Nafandi na raisonne ngai, abi leader yango ezali. Nalingi natuna yo nano, naomona neti séparation moko boye ezalaka na monde na biso ya théâtre, ngambo ya ntango na ngambo ndeti bakasavubu, babandani. On dirait soki makambo ekueyi, soki ekueyi na Tshangu nde ekozala kaka bino bato ya Tshangu na bato ya Tshangu. Soki ekueyi ba cote pe kuna, on dirait pe bato ya cote kuna kaka bazalaka. Eloko nini esala po bozala bolingo te? Bon, soki totali bien, eza na ba leader ebele babima ata ba cote na bauta Tshangu, hein. Soki olandeli bango, ebele mitolo na bango ezalaka na Tshangu. Mais eloko esala bango boye eza kaka complexe. Complexe nde esalaka bango. Yango tolobaki oleke soki kuna bakufi biso tokendaka. Biso tokufi koto bango bayaka te. Totiaka mondelo na mai ya Ndjili. Bango basala na ndenge na bango, biso mpe tosala na ndenge na bango. Puisque na monde ya art, moto ya kotika moto azalaka te. Donc moto aza na coin na ye, a évoluer na coin na ye, c'est ça. Sikoyo po esenga boyokani wana ezala, esenga sikoyo basala nini? En tout cas eza pasi po bao kotisaki ba tia boyokani nzoka miyibi. Oh. Bao kotia boyokani mais tomoni kaka vaut mieux tozala kaka separement. Yango aza garder ba relation. Bana nango sikoyo botiaki, bana nango botiaki obengi bango miyibi. Miyibi aza ebele na monde ya. Ba bino yo banga te neti bana. Oyebi ke na banga te. Kasi ba oyo batiaki na Tshangu. Miyibi baza ebele oyo nionso botiaki partout baza na miyibi. Tangela biso moko oyo batiaki na Tshangu. Soki yo penza obanga. Nalobi na Tshangu te, nalobi na monde ya art. Nabi nini Tshangu te, na monde ya art miyibi baza ebele. Miyibi baza ebele. Mais namoni pe Tokanisa alukaki asalaki pe mwa association awa. Ah. A calculaki non bato ya Tshangu bayaka ba cote kuna tango mosusu ba transport alukaki pe kotia siège moko awa mais on dirait e marcher nango te. Tokanisa atiaki siège awa apesaki charge epai ya president Enzange Nzange mais desole esimbi pe kaka te donc esimbi pe kaka te yango tomoni pe kaka akomi azongisa kaka esika ewutaki nde yango azongisaki mais awa tokanisa pour le moment na Tshangu comme si eza su te. Sikoyo na minute oyo nalingi natuna yo na ba association na biso toza nango yo oza na ngambo nini? Ah premièrement meme na Tokanisa wana nazalaki coordon adjoint ya Tshangu na ANTPC nazalaki cordon adjoint ya Tokanisa na niveau ya Tshangu. Mais ce que lokola epanzani Ezanga-Ezanga akoki te lokola yo pe ozalaki cordon ce que yo pe okokaki te? Ezanga-Ezanga azalaki na epoque na ye tango akokaki te nde baye kotia metro lokola cordon et Esonga Mbeye lokola adjoint ya metro mais compte tenu esimbaki te miyibi. Te po tiaka toza miyibi po yo moko pe na kati ozalaki. Nga nazalaki na nga adjoint ozo tambola selon vision ya leader ya titulaire mais miyibi esimbi pe kaka te. Miyibi. Miyibi. Ah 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 sikoyo na minute oyo oza ko evoluer wapi na ba association wana? Bien na ba association sikoyo nalobi ke na ANTPC national naza deuxième vice president na Tshangu awa na ANTPC na Pakosiko pe naza cordon na Pakosiko awa na Tshangu. Naza zaza mais malgre ça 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 miyibi makambo esimba te yango pour le moment nde nasali lisusu les stars du monde na baninga na nga. Nakoya wana eloko peut-etre ofandeli nde yango wana nakoya wana soki po banda obandaki ozotanga kaka miyibi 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 ba nani po nga bayebisi ingenieur poisson ayebisi ngai ke president songa mbele abangaka atangaka ba kombo nde sikoyo na na posa nayeba miyibi wana ba nani. Maman miyibi Naobanga boloko na eh, naobanga. Kaka ndenge nayebisi bino, balobi presence ya camera na koloba libanda ezala nde moko te. Balobi ke presence yango Ambeli balobaki ke oh ye abangaka te mais na comprendre azo banga na ye. Boni sikoyo masango eh, sango ya eh, les stars du monde. Ouais, les stars du monde ezali yango nde moto eza na actualité pour le moment. Les stars du monde ezali oyo naza autorité morale, toza na baninga veut dire Tozo kumbamela masolo nde ka ezalaka epa na biso amour interet eza toujours te toza na interet general et amour du prochain na mapako sikoyo yango toza nango na kati ya les stars du monde amour du prochain et interet general. Hum president songa mbeli yo na kikedi bowelani. Waouh Obed Tsingi je te salue esika ozali hein oyoki bato ebele bayebaka kaka ke lelo songe na kikedi bayokanaka te en realite Nga na kikedi toweli eloko te, toko welaka pe eloko na kikedi te. Tosololaka na biso mais to cooperaka te, mais tosololaka mais to cooperaka na kikedi te, mais soki tokutani na ye pangi ndeni pale ndeni mabda ndeni kuna bana ya tosololaka biso mais nde toko non mon cher ndeni zali oza eh eh mais soki tokutani occasionnellement donc nga na kikedi to problème te. Oyo nionso bato basala oh songa mbeli na kikedi ba problème ezalaka ba debat ya ba fan na biso mais nga oswa boye bon soki aza problème na nayebi te mais ngai Kikedi asali jeu 10 yo ofandi o raisonne nga bayebisi nga olingi okota na jeu 10 wana esimbi te okokota show biz mais presence no pe na show biz oza te nini lisusu. Merci. Kikedi asali jeu 10 te. Jeu 10 nga nazala cofondateur ya jeu 10. Oh. Nalobaka chaque fois nakenda kotala Kikedi na repetition na etango azo repete na Sainte Therese na Viva Bar. Après répétition, ayebi kaka question akwaki na répétition na nga na mwa suka ndenge ezala, mwa bar, mwa bière ndenge ezalaka. C'est par occasion wana nde ebetaki mwa masolo na tosala mwa bongo na biso. Tosala G10, tovanda na Kikedi un bon soir mpona kopréparer yango. Ezalaki lokola likelemba ristourne. Moto ya liboso mpe alia na ristourne yango ezala nga. Bango 10 bayaka, bango 9 bayaka. Ebandaki likelemba le 15, moko ale, le 30 mosusu ale. Nga moto ya liboso na nga moto ya liboso na bandaka kolia na likelemba wana ya G10. Ntango baprésident mosusu bayende, tokomisa yango G10 plus. Ezalaki kaka mpona likemba, mpona TV te. Mais ntango eyaki koarriver ke mama Olive Lemba abengisi biso baartiste tokende na Kinga Kati, G10 mobima moto akendaka asonge ya mbeli. Ngambo nakendaka na G10 mobima, bango tu batikala. Kokuta na ngai Kinga Kati mpa mama Olive, ntango tozongaki, namoki kaka bana mai, mwa biloko ya sese ebandi kobetama na mwa jalousie ekomi na sese. Etika nalongwa nde nalongwa nga moko na G10. Et puis nalongwa na G10, nabetela bango lisolo te, nalongwa nga moko. Ntango nalongwe G10, nde naye kosala Debout Ntango nasali Debout Ntango, tobandi TV bato ya liboso. G10 ebandi na TV nsima, esalamaki mpo na likelema. Ngambo na bandaki makambo ya TV liboso. Ntango nasali Debout Ntango, ntango Debout Ntango, mwa bandoki bakoti, masolo esimbaki te, tokati. Nde G10 baye koravitailler, bakoti na écran, nde monde ezokende. Ntango toke, nde bato ya showbiz, konzo ye kosala bord ne showbiz, abengi Songa. Tokayebi ke Songa akuta na G10, ye azala na guerre na Kikedi, nde abenga Songa ya tobeta boro. Nde nakenda na showbiz, nakenda na bandi mpe mwa pièce yango. Namoni kaka ke alingi lonere conflit ya ye konzo na ya Kikedi. Songa mpe akota, nga na amona moke te. Wazeko aloba bato mpo batambola nzela moko, fo bazala mayele moko to bazala buzoba moko. Naboyaki kokota na buzoba ya konzo na buzoba Kikedi na barakili yango buzoba. Yango bayaki vomi nazala na G10 te, naza mpe na showbiz te. Nde nalonga na showbiz yango, naye kosala lelo les stars du monde. Donc naza cofondateur ya G10. Nalingaki kaka yo moko fongola yango, mpo nga nayebaki na nga, nalingaki kaka nde nayiba mayele epai na nga. Bayebisi nga boye, babi na nga: "Mama Sim Blanche, natuna yo, ntango masolo ya Kinga Kati eyaki, yo boyebelaki baprésident mosusu, okendaki na ndenge na yo yango, moni balingelaki yo bule, babenganaki yo. Ntango babengani yo, oke osali lisusu association mosusu oyo totanga nkombo yango mpe esimbi te. Soki eloko nini esalaki ke kuna babengani yo, oke osali mpe mosusu, ma esimbi te?" Merci. Nga babengana na G10 te, puisque kolobaki nazwi cope ya Kingakati, nabombeli bango. Nga naza cofondateur ya Kingakati te, naza porte parole ya mama Olive Lembe te, naza parsec ya mama Olive te. Cope wana ya Kingakati, moto ayaki nango eza président Masumu. Tozalaki na matanga moko, soki ide eza susu te, président moko akufaki, kombo neti na soki émission ekoya, bandaki kozwi okala bisoda boye, okango basoda boye nani, ah. Bien, kopa Mundanga Nanga. Ntango Mundanga Nanga akufaki, soza Mundanga Nanga, toyeda Mundanga Nanga, nde tozali na réunion ya makambo Mundanga Nanga na Sainte Thérèse. À partir ya réunion wana nde Masumu ayaki réunion yango kaka na occasion na alobi kino makambo oyo ezali ya mama Olive boye na boye, bongo bosala baliste. Ndako na esei na président, naza na malete awa, eza na bapapier duplicataire. C'est moi qui avait distribué le papier. Nakabi bapapier sur place, tokoyi bakombo sur place. Soki yo ozo prescrire te, tosalaka sur place te, likolala ekopola. Tosala bakombo sur place. Bango lokola bayaka te na makambo yango, nga nazoba na bango te, nakende kobenga bango bandako na bango, eboya makambo mama Olive eza yango eleka bongo. Tokotisa baliste sur place eye apelo. Le lendemain nde babengi biso, toke, tokuta nde tokendaki na kati mabini na sala nga kuna toblo. Balinga bapapier, soki bango bayaka na makambo wana, balinga bakende. Luka bayaka te, basalaki leader, basalaki minene, yango esopa bango. Ntango mosusu bango bakanisaki ezalaki ya lokuta. Bon, bakanisaka mpe kaka bongo, mais tokenda, tozwa babord, tozwa baplan na nde toyeboli. Namoni osala lisusu association mosusu, esimbi te nde. Bon, ntango naye nasali Debout Ntango, esimbaki vraiment. Debout Ntango eninganaki mpenza, mpo elekaki na écran, eleki na RTVH, eye koleka na Numerica. Mais mabe ezalaki nini? Totiaki mo espoir pa ya bapartenaire. Bapartenaire wana lokola bazalaki bacandidat ya badéputé, lokola bazwazwaka na bango mpe te, yango moni makambo mpe elalaki na bandoki bakotaki masolo yango. Tobino tokase yango, tosala bord ya sika, les stars du monde. Oyo nde nayebi, nayebisi yo mama, oyo ekatana tata, bandoki bakoti masolo, to bakutaka baoka meme na butu oyo mpe bazoki. Kaka ndenge awuti koloba, alobi ata bandoki bakoti masolo yango, oyo ekobeba lisusu te. Abonnez-vous sur notre chaîne, votre chaîne Pedro Production Grâce TV. Balobi chaîne ekocombattre bachaîne nyonso. Ya YouTube. Merci à mon boss papa na biso Pedro Kangila motema ya mama Tete Ngolo. Tobeta nanu lisolo ya les stars du monde. Papa, oza sûr ekosimba? Maman, les stars du monde esimba puisque ah les gens tokoti deja kotourne vendredi, déjà totourne premier na deuxième épisode ya pièce du siècle, Mon fiancé. Esimba. Tokobeta nanu masolo ya Mon fiancé wana, tozala nanu kaka place sur les stars du monde. Oui. Po mon eloko mpenza nafandeli awa eza Mon fiancé wana, mpo balobi na nga pièce wana bando banda yango ekatanaka kaka, ekatanaka kaka, toyebi te kisi na yo evandi na pièce wana to nini. Ngai bayebisi nga, babi mama Sim Blanche natuna yo mpe nayebisa yo, tika association oyo osali les stars du monde, mpo yo okóma noti na suka te. Ka baleader wana bango moko baotongo, mpo nga nde naza nazalaka pole pole, nakotangela okombo moko, misusu babi bakoya na bango te, mpo yo makambo nde esimbaka te. Merci. Bao bayi bakoya te, eza te mpo bakoya te, eza nde mpo nabengi bango te. Ozali nabenga, nabaki yo nabengo te, bayebi ke nabengi bango te, yango bakomi kobala oke te, bango nde nabengi bango te. Nayebisa bango bozalaka pressé kondima présent te, sino babengi yo te. Bondimela ngai, les stars du monde oyo esimba. Même kosaluer diable, je vais saluer le diable. Les stars du monde oyo esimba. Mon fiancé ezoya. Mais bayebisi nga bato mpe bino botiela bamotema wana, botiaka bamitema bongo kobeta baporte. Sikoyo soki bato bakangeli bino baporte, omoni teke esimba te, okokotisa liboko na poche na yo teke mbongo na yo moko esala bamakambo. Bato oyo totielaka mitema baza na bango, mais soki basungi te, basuba balala bibembe na bango, soki bakosunga te, mais bapoche na biso, bibembe na bango, bapoche na biso moko ezali. Tanginanga neti motu nini moko yo fini. Epaza mwa motema mabe. Mais bayebisanga benganaka yo, ozalaki wana kaka na Mon fiancé oyo, na Mon fiancé oyo ozalaki wana, obandi Mon fiancé, pièce mpe ezolandama na minute moke kaka oyoki abengani yo. Docteur Guillet le Bourgeois ayebi. Si lelo docteur Guillet le Bourgeois la songe ayebi puissance na force ya songe. Docteur oyebi ti malgré motema mabe ya mwana pope ebangisa yango te tozali. Oyebisi bato bazela nini? Bazela Mon fiancé, Mon fiancé est bientôt là. Dans peu de temps, dans peu de temps, Mon fiancé ezoya. Dans quelques semaines, Mon fiancé ezobanda. C'est que moko comprendre que groupe na yo ezokende lisusu liboso te, omoni mpenza ezokende na kozinda, olobi te naluka ta baleader nasangisa bango kaka baya batianga poids na groupe na ngai. Soki ezalaki mpona baleader batianga poids, mbele nga natianga cinéma songa mbeli, mais lokola natie les stars du monde wana, eza nango cinéma songa mbeli mpe ezali, ne tombera jamais, ekufaka mokolo songa akufa. Soki songa akufi te, veut dire ezalaka kaka. Ouais. Tobetango lisolo ya Mon fiancé, tobetango lisolo ya Mon fiancé, po banda pièce wana banda banda, j'espère que je n'ai poisson sixième fois yango oyo na bachaîne bande kokende kende kende kende, sixième fois okendaka kaka premier épisode, deuxième, troisième, babengani yo na chaîne 1 2 3, motu oyo abanda kotia mwa puis abengani yo, kisi nevandi wana te. Merci. Bayebi pourquoi babundisaka pièce yango, mais cette fois-ci ekenda, veut dire eza sixième fois te. Oyo tosali tour oyo eza troisième fois ya Mon fiancé. Tosala yango première fois na Debout Changu, eleka na RTVH, ekana opesa so mbongo Gaborian Mboma vidi akatanaki na ye na élection, vidi ekatanaka kaka Mon fiancé yango. Tokende yango na CBS, tozwaka charge nango docteur Guilene Bourgeois, mais pema akatanaki yango. Tour cette fois-ci, troisième fois nango yango, Yesu asekwa après 3 jours, oyo eza liseku ya Mon fiancé, ekoma ntina suka. Okomi kutu na niveau ka pièce wana, ingénieur poisson, ka pièce wana bagilele bukushu asango etambola koliaki na mwana yo po pièce emata, mais waya. Bon, soki bato balobaki ke nalelaki yango mwana, ezalaki kaka par rapport bamonaki konza osala pièce moko ya bacercueil, kikende osala pièce moko ya bacercueil, songe mpa osala bacercueil, lokola yanga ezali na mwa domination par rapport na bango, bakanisaki no songe alekiseli yango mwana par rapport ozoka nga nasimbaka kisi te, malgré tampwa ya, mais nasimbaka kisi te, ngai nasimbaka kisi te, nabi malgré tampwa ya, mais nasimbaka kisi te. Tampwa ya azali kaka chef ya répétition na nga, chef ya répétition na nga, chef ya répétition na nga, nabenga ye tampwa ya, mais ngai nasimbaka kisi te. Kisi oyo ngai nasimba na vie na ngai eza kaka bapapaverine, badolarene, baedicap forte. Nde oyo nga nsima, le reste wana nsima. Na ntango toremarquer bino, mpo batala yo, mpo bayeba yo, fosalaka eloko moko ya kindoki. Soki obimisi cercueil, obimisi bilima, nde otalami. Kisi na bino ezaka mpona kobimisa bacercueil, mpo tomonaka bino mpo tobeta mpenza pièce ya bolingo ndeye bokokaka te. Ondire bamaître na bino babimisaka bino ndenge wana. Bon, ngai bapesi mpe ya bolingo oyo ezanga kisi, nabetaka na ngai. Nauta kobeta baye naliaka na bango, ezala na kisi te. Nauti kobeta On ne sait jamais, ezala na kisi te. E nazobeta mikolo oyo Mon sang, eza na kisi te. Eza na nsima na ngai kaka Jésus Christ. Bokanisaka te ke osonga azala na motu mo quelque part, okosimba no kisi pamba. Zela tour na yo. Nabatami na nsima na ngai, eza kaka Jésus Christ. Na mopanzi kaka Mama Olive esipi yango. Songa Mbeli, oui ou non, Songa Mbeli abali trois fois? Oui, Songa Mbeli, oyo eza troisième alliance Songa Mbeli alati. Mpona? Mpona bachoix. Oh. Eza mpasi okuta na moto alinga yo na motema, eza grâce. Mpo nakutani sikoyo nde mama Mati Matias Matumona, première dame, là où repose la confiance du chef. Ye nde afandi, akangi, aclôturer masolo. Mama, wumela. Eza likambo ya choix? Ezalaki likambo ya choix. Eza mbongo te oyo Olive auti opesa yo te. Nga nayoki bapesi yo 5000 dollars, 5000 dollars pa mama Olive, 5000. Ingénieur Poisson, eza Songa Mbela azwi 5000 dollars. Toyebi te numéro oyo moko ozalaka nango, baprésident biso bazalaka nango te, to nini? Merci mpona likambo ya 5000 ya mama Olive apesi. Moko oyo wana eteli wana, bayebisi nga eza ya yo. Eloko mama Olive apesi ngai te, wana yango te. Oh, oyo eza libanda na ya yo? Wana yango te. Ah, donc sikoyo eza libanda na Eloko mama Olive apesi ngai, esi nabala kala déjà 5 ans. Yango ya topesa ngai yango 2 semaines awa. Oh. 2, 3 semaines yango oyo pamba. Eza makambo ya kala te, eza ya sika awa. 5 bar. Eza fo makambo mama olimbisa, puisque ntango baémission ezokendekende na bai 3500, mama Gilette abenga bino, mare apesa 5000. Pourquoi ni émission osala ya 3500? Eza kaka mpona wakima mwa bafuta bato, mais tozali. Eloko nini osali mpo mama Olive apesa 5000? Mponga nayebi mama Olive asungaka bato. Soki moto aobela na mbeto hôpital, nde kosunga moto po enveloppe ya chocolat ntango eyaka na makambo nango. Mais tokambo yo, obeli te, sango matanga te, mbala moko pa 5000 dollars. Ntango tokendeki Kinga Kati, tozwi bambongo na biloko. Mokolo esengaki tokesa bacadeau na so, mponga nazwaki te pa monene na 55 pouces. Mokolo tokendeki kozwa TV, nde mama Angele parsec ya mama Olive. Ntango nazwaki TV nango, esilaki mama mwa 10 dollars yango oyotiaka crédit. Reconnaissance wana nasalaka na mama wana, nzoka etikala, emarquaka ye na motema. Nde kaka ndenge tosola so na WhatsApp, soki nde nga de bien nga na mikolo akoka te nini, soki nga toka mikolo kaka mwa bamoi, mais mwa bapiéton abi. Kasi beta na merde nga bise wana, nazobeta na merde, na flashe kaka mwa merde ndenge ezala. Bazalaki na ye na flashe merde, nde abi nanga pesa numéro yango, pesa besala bekende bozwa bozwa bo. Nde yango atindi nga mpona sobela yango bor. Eza apesi nga mbongo mpona lia te, ezali mpe na occasion ya maladi te. Mama Olive, ezalaka yo sasaka bato kaka mpona maladi te. Nga opesi nga 5000 yango, nabeli na nga te, eli nakufeli na nga mpe te, mais merci par rapport eza reconnaissance ya mama Angele par seki na ye na mwa 10 dollars apamba napesaka ye ntango toutaka Kinga Kati ya liboso. C'est ça, ouais. Merci na mama Olive, mama motema boboto. Bino boloba nini ko mama Olive asungaka bato ntango bato bazobela? Mpe Songa Mbeli abeli te, eloko te, susi wana kaka koyeba kovanda na bana. Apesi ye 5000 dollars. Eza mpe lokola nga sim blanche, nazozela yanga mama, ekosala nga bien makasi. Mais mama, rendez-vous ndenge alobaki ti bientôt décembre. Ezocontinuer kaka. Alobaki ke songe oyo napesi yo, lukambo eloko ya yo moko, mais ya groupe na yo avant décembre. Mama, naozela kaka mwa bango na molai, tosala ndenge kaka tolobaki. Nayebi ke maloba no erataka te, oyo olobaka yango osalaka. Est ce que ozoloba kaka te mpo oyokisa bato mitema pasi, to mpo nga nayebi place wana ozalaka sombo, ozolobaka ata mosusu oswisa mitema baleader mosusu? Baleader, boyebi ke oyo nga naloba yango esalama. Naosala bino mitema te, ezalaka likambo bozela tour na bino, eza likambo ya tour, ezosala. Sikoyo mo banungunungunungunungunungu ezobima apropos ya Aida, mo bachrétien mo toyoki yoki ndenge aluki achrétien mwa quelque part, totanga na kombo te, tokomobanga biso nyonso, tobanga prison na matoi nde esalaki yo ndenge nini? Bon, premièrement esalaki nga mabe, et deuxièmement Aida aza impoli. Premièrement esalaki nga mabe. Eza solo. Deuxièmement, Aida soki alobaki bongo, aza impoli, puisque un peu de respect na chef de l'État. Okosimba tata na yo, okosimba mama na yo, mais chef de l'État basimbaka te. Toute autorité vient de Dieu. Tosala bacomédie, mais tozala na balimite. Toza bata théâtre, mais toza théâtre ya bato te. Toza bata théâtre, mais toza théâtre ya bato te. Ntango ozosala likambo, ozala mwa balimite. Loba, yeba nini nazoloba. Monoko oyo ebetisa bor wana, film. Zala mayele, oza vrai chéri, eza molai. Ntango osala bacomédie, ozala kizengi te, ojouaka nde wala kizengi, oza moto oraisonnaka. Aida, mwa balimite faut ezala na vie, eza normal. Soki bakangi yo mpona kozoba, nga na mona eza mabe, boyebaka na yo te. Soki na bakangi yo te, tika bakanga yo, kota nano mwa nini, olia mwa vungule po esala yo mpe mwa bien, mbala simono bakozoba. Banungunungu ezobimaka bimaka bimaka na merci na toli oyo topesa Aida. Soki okosalela yango, tozala bien. Eza kaka Aida te, bacomédien nyonso, mwa respect ezalaka vraiment na ngambo ya baautorité, ekosala bien. Tomekaka kozonga mwa nsima na sango oyo ya liwa oyo tokomela biso ya Diana. Kuna eza kobendana bendana bendana bendana, mwa bitumba mpenza. Biso mo tomonaki yango bitumba. Mpona nini ekomi kaka soki star moko akufi, bokomolakisa buzoba na Miyibi, miyibi. Oh. Papa moko asala tete, akufaki, papa Nzungu, lokola ayebanaki te, bakundi ye à l'aise, makele ezalaki te. Mais bango bazelaka soki bato oyo bayebani bakufi nde baluka manie ya koyiba, ya koluka bambongo na bapourcentage na bango. Miyibi baprésident, bolimbisa ngai, eza masumu. Papa na ngai ya ANTPC, bolimbisa ngai, esi eyokana. Papa nango ozalaka moyibi, bolimbisa, meka mpe kochanger, esala bien. Papa na nga Shaka Kongo, vieux na nga Shaka Kongo, vieux na nga, yo mpe vrai moyibi, mais vieux na nga, dose mwa moke, esala mpe mwa bien, mwa kochanger na mpe esala mwa bien. Papa Masumu, babi ozokangisa bato, soki moto alobi mabe mpo na yo, okangisi. Papa, kangisaka, kangisaka biso, tokotakota baprison. Papa, kangisa, kangisa biso, tokotakota baprison. Azosamba Yandi Mos mpo ofundaki ye, mais na kambo yo moko oretirer plainte ya Yandi Mos. Papa na ngai, sala, sala biso kaka bongo, funda, funda biso kaka bongo, eza mabe te. Sto mesada na yo, ngai onaolelango forme, funda papa. Kaka ndenge président Songo Mbele auti koloba, papa, soki kofunda, funda bango, mpo bango baza na bato bakokotela biso. Baoyo bato bakokotela biso baza te. Moto abatami na nsima na ngai eza kaka papa Pedro Kangila, motema ya mama Tete Ngolu. Papa, tokomi na biso na suka. Malamu, okomi na suka, loka betuni esili, mais nga nayebaka okoma na suka. Tokomi na biso na suka. Nini oyo natuni yo te? Eloko otuni nga te, veut dire Shera otokufa, aza mwana biso ya Tshangu, aza mwana Tshangu. Diane aza mwana Tshangu, mais tokomi kokamwa lelo bakomi babandi kowela na ebembe ya Diane. Aza mwana Tshangu, Diane mwana Tshangu. Bozwa ye kaka ndenge bozwi wana nde bakomi kowelawela. Bozwa, toyebi boliaka na matanga, bovivaka na matanga, bosombaka mituka na matanga. Ngai nasombi motuka na matanga te, mais boyeba oyo bosala pa ya baninga, lobi bokobuka yango. Ngai nazela mokolo oyo okufa, moni matanga na osombelanga ata moto la mokolo oyo. Ndenge yo oliaka bambongo na matanga ya bato, ya yo mpe toolia yango. Songa Mbeli, soki osalaki théâtre te, question na nga suka, olingi osala mosala? Bayebi nazala promoteur. Ya solo, kaka nde ozala monoko monoko monoko. Sikoyo bana kuna, oyebisaka bango nini te? Olakisaka bango nini? Obonga atangisa bango, nga naza promoteur. Oye, naza promoteur collège Saint Paul. Bayebiki na Songa Mbeli azalaka promoteur théâtre ye na nsima. Bana kuna bakomi ya kotanga. Bana bakomi ya kotanga mpona gratuité, yango eza privé, balandi gratuité, bakenda, mais année oyo bazonga. Batongako makasi e. Bayebi soni. Bakomi na niveau kokota ntina vie privée na yo oyo otike na bana classe 10 apamba kaka, tala degré. Bana bakitaki mpona gratuité, mais na bino ezalisi biloko. Ingénieur Poisson, nga te. Tour oyo. Nga bayebisa. Bana nyonso bazozonga nde kaka bate bazalaka liboso nde bazozonga. Tour nayebi oyo naoloba, bana bazozonga. Oyebi oyo ozoloba. Seke namoni ozolinga oyebisa. Koningisa, c'est trop dire, oui, oza na raison, naaningisa. Asire biso ke ya nyonso olati ya suka. Ça, c'est mon dernière alliance. Alliance eza ya suka, alliance oyo eza ya suka. Lukasi nabali mwasi ya pembe, là où repose la confiance du chef, mama Mati, mama Mati Mathias. Soki azoseka na bo matama ekotaka, tala degré. Et puis abotelinga bana mibale ya kitoko, bébé Préfili na bébé Gradivi. Mwasi nanga wana, là où repose la confiance du chef, mama Mati Mathias, motema na ngai ekoma epa na ye, vedi aye mpe mpona bana na ngai. Oyo esanganaka, yango ekokana, oyo ekokana, vedi yango esangana. Toboti deya bana mibale. Bango nyonso na baplace oleka. Bango nyonso mpe na bana botabota, vedi pour le mwana ya bana 6 mpe na clôture. Yango na commune yango ti okendaka wana mpenza na commune, ata kokenda, bakanga elongi no te, bakanga. na star. Oh. Mwa mwasi ya liboso nabalaki nakomi na Kimbanseke. Ya mibale nabala nakomi na Ndjili. Oyo ya suka oyo nabali na Masina na clôture. Oh. Bravo. Ouais, bravo, bravo. Bravo, Ayaya, bravo. ayaya, c'est triste, intelligent. Ok. Nazomona mwasi moko ya pembe pembeni na yo, nayebi te bino bozala bongo mpe na groupe, oza na bebe no moko otiaki pembeni oyo ozala kote oyo mama présidente wana kuna ya ndako aza kaka mona to Bon. opesa ye mbote na Ye azali protocole du chef. Ya mwasi mponi otie mobali te? Non. Aza protocole du chef. Veut dire, comme on est plaisir, comme on est plaisir. Comme on a plaisir, joli plaisir. Aza protocole ya chef. Protocole. Protocole privé na nga. Mama Matinga te, eh? Mama Mati, yangani te. Omoni ye, Yo moko. Joli plaisir, aza protocole privé na nga. Mama ya ndako, omibatela. Oyo veut dire aza protocole privé. Protocole. Protocole privé. Privé. Merci, bozalaki ebele mpona kolanda émission na biso ya Aza privé ya bino protocole. Sans audience. Vraiment, tokomi na biso na suka. Avant nazongela yo, Protocole privé. nazaka na posa opesa te bambote noko bato mibale, bambote noko banani. Merci. Bambote kozanga. Napesi bambote na ngai na leki na ngai Niclette Lutatuka na France. Bora moko. Na Kevin Lutatuka na France. Merci. Napesi mpe Fredi Tikeva, famille Tikeva nyonso, Carli Tikeva, Gael Tikeva, Mimi Tikeva, bango nyonso. Merci, papa na biso, ose présente, kombo na yo, opesa mabanga no mibale. Okomatisa mwa. Aza te na mwindo oleka. Merci, papa, ose présente, kombo na yo, bango. Vraiment, napesa mbote président national, bambote ebele. Deuxièmement, napesa mbote mpa mama na ngai, mama nyonso, motema na ngai makasi. Troisièmement, napesi famille Borongo bambote na ya na ngai wane bango. Merci, président. Tokomi na biso na suka, bambote noko banani. Ah. Oyo na bwaka. Napesi bambote ebele na grand Nzambe, veut dire Nzambe, mbote na yo. Oyo na bwaka. Bino tu bambote. À suivre. Oh. Merci, bozalaki ebele mpona kolanda émission na biso ya bino Sans audience, émission ekɔtaka na bandako na bino sans ebeta porte na yango. Kaka ndenge na mesana koloba, eloko ezokɔta na bandako na bino sans ebeta porte na yango, seke eza eloko ya kitoko. Oyo wapi? Abonnez-vous sur notre chaîne, votre chaîne Pedro Production Grâce TV, chaîne ekokombattre bachaîne nyonso ya YouTube. Nga mwasi lingala nakofime yango. Bambote ebele pa apôtre Gedeon Kayembe na Masasu numéro 6. Pourquoi mpo napesa bambote ebele pamba bose? Balobi soki sim blanche mwasi lingala amanganani boye, balobi eza mpona papa na nga mobose, papa Petro Kangila, motema ya mama Tete Ngolu. Pourquoi mpo napesa bambote ebele pa maître Moïse na États-Unis, bambote ebele pa Patrick Shika na rond point Ngaba, balobi mokuse ya talo. Bambote ebele pa ingénieur Poisson, kala mingi te azobala, ekosala bien makasi. Bambote ebele pa Lexi Milolo. Pourquoi pas? Nano abala te, oui. Na ndenge afandi na wabele okanga bali mpe. Oui, bambote ebele pa papa, bonjour, bambote na yo ebele. Pourquoi mpo napesa bambote na ngai ebele pa bebe Grâce ya na États-Unis, Grâce ya Pedro Kangila na États-Unis. Napesi bambote na ngai ebele pa ya Mbongo Pedro na États-Unis. Bambote ebele pa bebe na nga moko Grâce ya Ikweno, bambote na yo ebele. Quant à moi, la Barbie de la Prince, mwasi lingala, quant à moi, j'ai dit bye.